bomoi ya seko ya bakoko ekotikala seko na kombo ya nani, na kombo ya Nzakomba mpona banani, mpona mokili mobimba. Totondi bakoko, totondi bakoko lisusu, totondi mvulu siki mbangu dia ntungu nwa kia lwenga, totondi bakoko banso bisika bizali bango na pemba kalunga po ete lelo ezali mokolo ya bawei na yango feti ya mvulu siki mbangu ezali kosalama lelo le 12 septembre, mokolo ya feti ya bawei na yango totondi bakoko na biso banso oyo bakoma milimo bazali na baplaneti nyonso oyo bango bazali. Totondi Nzakomba Mungu Baba akonga mungali, Chemaunga Mbunga Abanzoli, Nzambi ya mpungu tulendo ya mbanza velela, Nzambi ya bakoko na biso. Solo se solo ezali bakoko na biso. Na yango toye na mokolo monene pona kopesa programme ya lelo le 12 septembre 1887 à le 12 septembre 2020. Tozali na 133e édition ya boyeyi ya mvulusi kimbangu dia ntungunwa kia lwenga na mbala mibale na etando ya Congo Central. Mukolo ya lelo ezali mukolo ya elikia pona biso bayindo banso na mokili mobimba. Mukolo na biso ya elikia par rapport ya boyeyi ya mvulusi kimbangu pona délivrance ya bayindo banso. Mukolo ya ouverture ya bamakambo egala ko débloquer bomoi pe bomoto na biso na bama bilei na biso toliaka mokolo mwa lelo, toliaka repas diversité ya banature pona kolata bokasi ya bakoko ya bikolo nyonso, baluba, bangala, baswahili, bakongo, sotolobi mpe ya mokili mobimba. Pamba te mvulusi kimbangu asalaki na ngoko banso ya mokili mobimba ya petwa ya Nzakomba. Mukolo ya récupération ya ba parcours bantu ya manso oyo tobungisaki wuta kala. Pamba te mvulusi kimbangu dia ntungunwa azali elikia ya bomo mpe bomoto na biso mobimba. Losambo tokosala mokolo mwa lelo, tokobeta losambo prière de 4 pona ko absorber ba énergie ya 4 coins du monde, est, ouest, nord, sud. Toko yemba 9 chansons, 3 nzembo ya invocation, 2 nzembo ya purification, 2 nzembo ya louange, 2 nzembo ya glorification. Ezali mukolo ya accomplissement ya makambo ya maloba ya nguya ya basako bonzambe ya bakoko na biso mama Kimpa Mvita Esipa oyo alakaka boyeyi ya mwana wuta 1706. Mvulusi kimbangu azali nzela
ya bomoi ya bayindo banso pamba te amikabaki mbeka mpo na kolukela biso lobiko mpe bolamu ya libela na libela. Mvulusiki mbangunwa azali mobundeli monene ya bayindo mpe bomoto ya bomoi nyonso. Mvulusiki mbangu azali mobundeli monene ya bomoi mpe bomoto ya bayindo nyonso. Na bomoto abundelaki bayindo nyonso ba plan physique ya ba makambu nyonso ya mokili. Na molimo abundelaki bayindo nyonso na alimentation mpo na toyeba nini tokosala na bomoto na biso mobimba. Yambo papa kuyela nzazi muyombe na mama Lwezi Makese munyanga balokota mwana mobali Mvulusiki Mbangu dia Ntungunwa Kialwenga na likolo ya libanga na zamba ya manyanga. Bilembo ya likolo mpe bipai biso mpe babungisaki boyei bwa bango. Na nsima ntango bazongisaki boyebi bwa bango nde bazwaki mwana mpe bamemaki ye na mission protestant ya Ngombe Lutete nde bamissionnaire na rivière Tumba na kombo ya Simon Kimbangu. Kasi avant 1887 mabanga moko eutaki na kati ya sanza pe ekweyaki likolo ya ngomba ya Mangengenge. Koko Ngeli mokonzi ya mboka Bolobo akendeki kotala bilembo wana mpe ezalaki na plusieurs manifestations ya ba étoile filante ya ba 36 000 km par seconde pe milimo ya bakoko na biso ya justice Fumustek babimaka na mboka Mbanza Sanda mpona kolakisa boyei ya Mvulusiki Mbangu dia Ntungunwa. Mvulusiki Mbangu tango atelemelaki bamissionnaire na Ngombe Lutete aboyaki makambu ya Bible pe akendaki kovanda na mboka Mbanza Sanda mpe mboka Kimpakasa pe akomaki monganga médecin traditionnel na 1914. Teke oyo to feti oyo ezali kosunga biso to récupérer ba parcours dispersé de l'homme noir. Pamba te Mvulusiki Mbangu dia Ntungunwa ayaki kolongola biso bomo oyo bacolonisateur balatisaka bayindo nyonso mpona totelemisa bendele ya bomoi mpe bomoto na biso mobimba. Mvulusiki Mbangu dia Ntungunwa Kialwenga asalaki 3 ans ya parcours na Congo Central na nsima ya kolongwa na mission protestant. Na nsima akei Kinshasa
na 1917. Asalaki 4 ans na Kinshasa. Na 1921, le 18, 3 mois, azongaki na Congo Central. Na Matadi Mayo nde esika azwaki likambo mpe lolaka na Nzakomba mpona kosakola sango elamu ya bakoko na biso. Bakoko na biso bagravaki mvulusi Kimbangu mpona kodetermine parcours ya continuité ya bayindo nyonso mpona koetablire nzela ya délivrance ya bayindo nyonso mpona biso bakitani ya bakoko na biso tokundola point de repère ya bomoi mpe bomoto na biso. Pamba te na principe na caractère ya fonctionnement ya baparcours esengeli koyeba balogique ya bapoint de repère ya bamakambo nyonso ya mokili mobimba. Wana ezalaki programme na biso ya mokolo ya lelo. Na yango tozali sikoyo kosala na mokolo ya lelo tosalaka prière de 4. Prière de 4 tokoyemba 9 nzembo na nsima tokosala prière de 4. Kembo, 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 kembo. Kembo na maweja, kembo, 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 kembo. Kembo na Nzakomba, kembo, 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 kembo. Kembo na Nzambe, kembo, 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 kembo. Kembo na maweja, kembo, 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 kembo. Kembo na Nzambe mpungu, kembo, kembo, kembo. Biso baindo ebongi toyeba mvulusi Kimbangu babengaki ye tisi ya mboka Kongo. Kembo, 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 kembo. Kembo ya maweja, kembo, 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 kembo. Kembo ya Nzakomba, kembo, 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 kembo. Kembo ya Nzambe mpungu, kembo, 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 kembo. Kembo ya banzoli, kembo, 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 kembo. Biso baindo ebongi toyeba kiye mobikisi ya mboka Kongo. Kembo, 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 kembo. Kembo na Nzambe mpungu, kembo, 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 kembo. Kembo na maweja, kembo, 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 kembo. Kembo na Nzambe mpungu, kembo, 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 kembo. Kembo na mvidi mukulu, kembo, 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 kembo. Volose Kimbangu wakanga masambu benajo. Kilombo kimosi kibeni sukula ntima. Bakoko bakanga masambu benajo. Mosi kibeni sukula ntima. Yange sukule mavanga mambe, he mavanga mambe. Ailweni siwa munawo yange sukule mavanga mambe, he mavanga mambe. Ailweni siwa munawo fantoto mbangi muzulu mbangi. Mawoso matuvanga mfumu Nzambi nzeyimo. Bankaka babanzilanga mvulusi Kimbangu kakwisako, kwisa nkaka kwisa sambunu mvulusi, kwisa nkaka kwisa sambunu mvulusi. Nzambe ya bakoko na biso tobeleli yo na mupepe ya mvulusi Kimbangu mpona kosikola mpe kopetola etando ya mabele ya mokili mobimba. Tobeleli yo Nzakomba Onya Shongo, Nyamolo Ibanza, Mungu
wa mapendo na eleko ya nsilulu ya bakoko na biso na ntina ete ofongola bomoto na biso na maso mpona toyeba nini tokosala lelo na lobi. Tondisa biso na bokasi oyo yo olakaki na bakoko na biso mpona biso tozongisela bango bolamu oyo balukaki mpona mokili mobimba. Bino bakoko na biso nyonso ya petwa, bolakisa bokasi na bino mpona kotalisa biso ntina ya pasi na bino bozwaki elikya kati na bino na mvidi mukulu kati na bondeko oyo botongaki mpe alakaki bino ete molendo ya bosembo me kozongisela bino yenda mpe bokozonga lokola mbuma ya nzete okati ya mokili. Mpona kokokisa mokano ya manso topesi bino matondo mingi na bolamu nyonso botikelaki biso mpe matondo na nyamolo ibanza. Limemia na bino nyonso yango nde bokitisaki kati na mobikisi mpe mosalisi ya libota na biso na ntina ete azongisela biso mobimba ya bomoto na biso. Tobeleli mupepe ya mvulusi kimbangu ja ntungunwa kia lwenga ezinga biso na lizita ya lukongolo ya bomoi bwanseko mpona kofungola boyebi na biso mpona tozala oyo yo olobelaki mpe tokokisa mokano ya nzapa. Mvulusi kimbangu ja ntungunwa kia lwenga ya solo onyokwamaki mingi mpe tango molai mpona kolongola biso na minyololo ya badongolo meso bato na soroka. Tika ete bokasi na yo elakisama kati na biso mpona mbongwana oyo yo olobaki ete okoningisa bipai biso mpona kosukisa mayele mabe ya badongolo meso. Olobaki yango polele ete eleko na biso ekoleka te okokokisa mokano ya manso mpona tosepela na Nzambe elongo. Kimbangu wiza mupeva Kongo wiza watu sadisa mupasi tunina. Kimbangu wiza mupeva Kongo wiza watu sadisa mupasi kuboloko. Kimbangu wiza keyeye mvuluzi wiza watu sadisa mupasi tunina. Kimbangu wiza mupeva Kongo wiza watu sadisa mupasi kumaladi. Kimbangu wiza keyeye nkaka wiza watu sadisa mupasi tunina. Losambo ya le 3 octobre. Nzambe ya mvulusi Kimbangu nzakomba tobeleli yo na bokasi ya likolo na nse mpona kolongola biso kati na minyololo oyo eumeli tango molai. Bondeko oyo yo Nzambia mpungu otongaki na bakoko na biso ezalaki ya kozongisela biso elikya oyo tobungisaki. Tosengi nguya ya bizibeli nyonso mpona tozala na makasi ya kolonga momekano oyo ezali koya liboso. Mvulusi Kimbangu ja ntungunwa kia lwenga onyokwamaki mingi mpona biso na ntina ya kolakisa biso nzela ya lobiko na biso. Zongisela biso mobimba ya bomoto na biso mpona toyamba nguya oyo nzakomba pe bakoko na biso nyonso batondisaki kati na yo. Mapamboli nyonso olobelaki mpona bolamu ya mokili mobimba elata biso banso na mabota na biso na misala na nzoto mobimba mpona tokangola na yango mokili mobimba mpe tozongisa mokili na maboko ya nzakomba mpe bakoko na biso. Mvulusi Kimbangu ja ntungunwa kia lwenga lakisa bokasi ya mupepe ya mpeve ya Kongo oyo yo ofungolaki bizibeli maso makangamaka mpona biso wuta mbanza ngungu na ntina ya
tongela biso nzela ya bolamu ya kino suka mpona mokili mobimba. Nzambe ya bakoko na biso, tobeleli yo na kombo ya likunzi ya lobiko, mvulusi kimbangu ja ntungunu kya lwenga. Mimonisa kati na biso mpona tolata mobimba ya mobikisi na biso, mvulusi kimbangu ja ntungunu kya lwenga. Mpona tolata makasi ya kokanga bazabolo bato na soloka nyonso. Lelo ezali mukolo oyo bino bopesaki biso nzela ya koyamba bokasi ya nzakomba mpona tosala na yango misala ndenge na ndenge mpona lobiko ya mokili mobimba. Mayele oyo bolobelaki mpona eleko na biso mpe bwanya esopanela biso moko na moko lokola mbula na likolo mpona tokokisa mokano ya maloba na bino bambuta za bantu. Topesi bino banso bakoko na biso matondo mingi mpona makanisi kitoko bozalaki na yango ya kofungola biso misu mpona toyeba mokili mobimba. Bolakisa bokasi na bino liboso ya bazabolo nyonso bazali kolengela mpona kosala biso mabe. Bolobaki yango mpolele ete bokozala na biso elongo tango nyonso mpona kosukisa ndelo ya mabe oyo ezongisi biso nsima ntango molai. Lokumu na bakoko mpamba te bango nde ebandeli ya mokili. Ivululenu mala shima shangu shima yami kafunga kami mvulusi kimbangu ningi kukula yami kimbangu walingile azaya itela yashi yuma walingile kimbangu ningi kukula yami. Ivululenu mala shima shangu shima yami kafunga kami mvulusi kimbangu ningi kukula yami kimbangu walingile ngovile koko makeke yuma walingile kimbangu ningi kukula yami. Mala mvulule jinamina jami mala mala mvulule wayo jinamina jami mala mala mvulule jinamina jami mala mala mvulule wayo jinamina jami mala. Ayate aisha ngovile koko makeke yuma walingile kimbangu ningi kukula yami. Ivulule numala shima shangu shima yami kafunga kami mvulusi kimbangu ningi kukula yami. Kimbangu walingile kongo ningi kukula yami. Mama nzinga walingile mama makebango vile koko makeke mama nyamega walingile mama gotima ningi kukula yami. Mama mafuta walingile mama makebango vile koko makeke. Mala mvulule jinamina jami mala mala mvulule wayo jinamina jami mala mala mvulule jinamina jami mala mala mvulule wayo jinamina jami mala. Mbangu walingile kongo ningi kukula yami mama kipavita walingile mama mafuta ngovile koko makeke mala mvulule jinamina jami mala mala mvulule wayo jinamina jami mala. Losambo ya le 13 septembre. Nzambe ya bakoko na biso nzapa yepoa maweja chemaunga mbunga tobeleli yo na kombo ya mvulusi kimbangu ja ntungunu kya lwenga. Omilakisa kati na biso lolenge omilakisaki kati na bakoko na biso mpona kobikisa bango liboso ya manso. Mvulusi kimbangu ja ntungunu kya lwenga tobeleli yo na nguya ya nzakomba na ntina ete otondisa biso na bokasi oyo nzakomba apesaki kati na yo mpona kobikisa biso liboso ya mikakatano nyonso. Mvulusi kimbangu ja ntungunu kya lwenga onyokomaki mingi mpona biso mpona kozongisela biso elikia ya solo kati na bondeko oyo botongaki na nzambi ya mpungu mpona kozongisela biso mobimba ya bomoto na biso. Zinga biso na mupepe ya mpeve ya Kongo mpona misu na biso mafongwama
na ntina ete tokundola mabombami oyo ekopesa biso bokasi ya kokokisa mokano ya bolamu oyo bolukelaki biso mpona tosepela na Nzambe elongo. Pasi na yo mvulusiki mbangu nde eyano ya lobiko na biso. Olobaki yango polele ete okozala na biso elongo mpona kopesa biso nzela ya kokutana na bakoko na biso, mpona tozwa makoki manso ya mokili mobimba. Lotomo ya bokasi wana elata biso nzoto mobimba, liboso mpe nsima ya mokongo mpona kotalisa biso nzela ya solo oyo bino botambolaki, mpona totonga mokili ya sika na mobimba ya makanisi na bino mpe ya biso bakitani na bino. Mapamboli ya pasi nyonso bomonaki ezinga biso kati na londende mapata bilembo nyonso ya likolo na nse, mpona kozongisela biso manso oyo tobungisaki. Kombo na bino ekumisama elongo na Nzakomba mpona kokangola mabota manso ya mokili mobimba. Kembo, kembo, kembo Nzambi ya mpungu, kembo nsiwa solwa kembo, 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 kembwa onyashongo, kembo nsiwa solwa kembo, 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 kembwa banjoli, kembo nsiwa solwa kembo, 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 kembwa nzapai, kembo nsiwa solwa kembo, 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 kembwa Nzambi ya mpungu, kembo nsiwa solwa. Taya oso kembela babwa bakwikila munzambi ya mpungu tulendo. O kembo, kembo, kembwa onyashongo, kembo nsiwa solwa kembo, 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 kembwa Nzakomba, kembo nsiwa solwa kembo, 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 kembwa maweja, kembo nsiwa solwa. Saya oso kembela babwa bakwikila munzambi ya mpungu tulendo. O kembo, kembo, kembwa onyashongo, kembo nsiwa solwa. Losambo ya suka ya minei, losambo ya le 12 octobre. Nzambe ya bakoko na biso, Nzakomba ole nkumu onyashongo nyamolo ibanza, Nzambi ya mpungu tulendo ya mbanza velela. Tobeleli yo na nzela ya bizibeli minei ya mupepe ya mbongwana etambola na etando ya mabele ya mokili mobimba, na ntina ya kosikola mokili mobimba mpona nyonso ezonga ya sika na lolenge Nzambe alingaki ezala. Mvulusiki mbangu ja ntungunwa kia lwenga, tobeleli yo na kombo ya ole nkumu Nzakomba oya na mupepe ya mpeve ya Kongo mpona kotimola lokuta nyonso ezali kopesa mokili kokoso. Nzambi ya mpungu atindaki yo mvulusiki mbangu ja ntungunwa kia lwenga mpona kobikisa kati na pasi ya minyololo oyo ekangi biso minoko. Tobeleli yo mvulusiki mbangu ja ntungunwa kia lwenga na lokito ya bambuta za bantu
obimisa bokasi nyonso oyo bakoko elongo na nzakomba batondisaki na kati na yo mvulusi kimbangu mpona kokata singa ya bowumbu oyo ewumeli ntango molai. Lokito na yo mvulusi kimbangu eningisaki mokili mobimba mpona kozongisela biso elikya ya mobimba ya bomoto na biso mpona tokokisa mokano ya pasi nyonso bomonaki. Mupepe na bino elata biso nzoto mobimba mpona tokanga milimo nyonso ya mpindo ya soloka ya bamaji ya baframason, tolongola biyema mpe manso oyo ezali kozongisa mokili nsima. Topesi yo mvulusi kimbangu matondo mingi na musala malamu osalaki ya kopesa biso nzela mpona tokutana na bakoko na biso. Mbangu dia ntungu na kia lwenga mpona kolongola libota oyo kati na kotelengana mpona biyano ya mikumba na biso emonana mpona tosepela na nzambe elongo. Lokumu na nzambi ya mpungu elongo na bino bakoko na biso. Molakisama na nzela na biso, na mabota na biso, misala na biso, na manso oyo bomoto na biso elukaka butu mpe moi, mpona totatola kombo na bino mbala ombala ndenge bobongiseli biso bomoi ya tango molai mpe ya kino suka te, mibu na mibu, mifiku na mifiku, sanza poso mukolo na mukolo. Mukolo mwa lelo ezali mukolo ya bosolo. Mukolo oyo olakisaki bokasi ya mvulusi kimbangu dia ntungu na kia lwenga, bikisa biso kati na bokono mpe mikakatano ya lolenge nyonso. Lakisa ya solo ete oyaki mpona ko sikola biso kati na pasi ya minyololo oyo ekangi biso nzela tango molai. Tobeleli kombo na yo kimbangu, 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 kimbangu. Kombo na nguya nyonso mpamba te oponamaki mpe otindamaki na bokasi nyonso na nzakomba. Balola manso ya mokili mobimba ndenge olakaki na nsilulu na munene oyo bapesaki kati na yo mvulusi kimbangu. Olobaki ele ete eleko na biso ekoleka te, nyonso ekobongwana ya sika. Mvulusi kimbangu olobaki okotisa biso na nyonso mpona tokokisa mokano ya maloba na bino mpona mokili mobimba elata langi ya sika. Fongola misu na biso mpona tolongola bosoto nyonso ezipi mokili likolo na nse ya mabele mpe bipai biso mpona tokangola mokili mobimba. Bolobaki yango polele ete liloba na bino ezali nguya ya kozongisela biso mobimba ya manso tobungisaki mpe ekotelengana te, kasi ekokokisela biso mokano na nzakomba. Tobeleli mupepe ya mpeve ya Kongo ezongisela biso boyebi mpona tososola mokili malamu mpe toyeba ntina nini nzakomba apesaki biso mokili. Pasi na bino ezali bisengo na biso bakitani na bino mpona tozala na makasi ya kokoba yenda ya misala oyo nzakomba apesaka kati na bino. Tosengi topesi nzakomba matondo mingi lolenge akelaki bino bakoko na biso mpona bokabela biso likabo ya bisengo ya libela na libela. Nasengi bokasi na moi
etumba biyema, etumba soroka, etumba bato na mabe nyonso, bato na maji nyonso. Bokasi na sanza ezongisela biso bayindo banso bolingo ya ebandeli ya mokili. Bokasi ya minzoto solo efongola biso misu mpona tomona musika. Bokasi ya mabele elamusa makanisi na biso mpona toyeba nini toyela na mokili, mpona topusa mokili ekende liboso lolenge ya nsakomba. Etikala bobele bongo mpona mabota maso ya mokili mobimba. Na yango tolobaki tokoyemba banzembo libwa, toyembi deja mitano, etikali mine tozosilisa. Tokozala nesengo se na mboka nzambe mokonzi. Tokoyembela mvulu siki mbangu dia ntungunwa. Kembo na nzambe, kembo bakoko, kembo ya bana ya Kongo. Tokoyembela nzambe, mpungu tulendo yoka biso. Nzambe, nzambe ya bakongole. Nzambe, nzambe ya bakoko. Nzambe, nzambe ya ba message. Nzambe, nzambe ya bakoko. Tokozala nesengo se na mboka nzambe mokonzi. Tusiki mbangu dia ntungunwa. Kembo na nzambe, kembo bakoko, kembo ya bana ya Kongo. Koyendo yoka biso. Nzambe, nzambe ya bakongole. Nzambe, nzambe ya bakoko. Nzambe, nzambe ya ba message. Nzambe, nzambe ya bakoko. Konga ekoki toyembela mvulu sikimbangu. Konga ekoki toyembela nzambe kokoma. Konga ekoki toyembela mvulu sikimbangu. Konga ekoki toyembela nzamba bakokoma. Konga ekoki toyembela mvidi mukulu. Konga ekoki toyembela nyamolo ibanza. Konga ekoki toyembela nzamba mpungu. Konga ekoki toyembela nza komba. Konga ekoki toyembela mama nzinga. Ekoki toyembela nzamba bakokoma. Konga ekoki toyembela mama kimpamvita. Konga ekoki toyembela mama mafuta mam. Konga ekoki toyembela mama wanzile. Konga ekoki toyembela koko masina mam. Konga ekoki toyembela mvulu sikimbangu. Konga ekoki toyembela nzamba bakokoma. Kilumbu kwisa mpeva Kongo banani bamona yo. Bandombe bamona yo. Kilumbu kwisa mangongele banani bamona e. Bandombe bamona yo. Kilumbu kwisa mpeva Kongo banani bamona yo. Bandombe bamona yo. Eya ikembo nzambie kembo. Banani bamona yo solo. Bandombe bamona yo. Kilumbu kwisa mpeva Kongo banani bamona yo. Bandombe bamona yo. Kilumbu kwisa mama vita banani bamona yo. Bandombe bamona yo. Kilumbu kwisa mama nzinga banani bamona yo. Bandombe bamona. Oya ikembwa nzambie kembo. Banani bamona yo solo. Bandombe bamona yo. Zambia tuzola mochinja mobikisi kimbangu. Zambe nangu ya tonda bolingo motinja mobikisi kimbangu. Bamama boyemba bamama boyemba bino paso iyolele. Boyeba yango ete kimbangu kaka mobikisi na biso baindo. Zambe nangu ya tonda bolingo motinja mobikisi kimbangu.
Nzambe nangu ya tonda bolingo motindya mobikisi kimbangu bamama boyemba bamama boyemba bino banso iyolele boyeba yango ete kimbangu kaka mobikisi na biso aindo. Nzambe nangu ya tonda bolingo mochinja mobikisi kimbangu. Nzambe nangu ya tonda bolingo mochinja mobikisi kimbangu. Bilenge boyemba bilenge boyemba bino banso iyolele boyeba yango ete kimbangu kaka mobikisi na biso baindo. Kimbangu na mbanza ngungu kubakangila mongo malu kakaluze ijakako. Kimbangu na mbanza ngungu kubakangila mongo malu kakaluze ijakako. Munulendo munule dolendo lendo lendo munulendo kimbangu tavutuka. Kipamvita na ngomba livululu kuna batumbakie na mwana na mokongo biso tobosane sikango. Kipamvita na ngomba livululu kuna batumbakie na mwana na mokongo biso tobosane sikango. Nalolendo nalole dolendo lendo lendo nalole nalolendo nalole dolendo lendo lendo nalolendo kipamvita kozonga. Na yango programme na biso ya teke ya lelo ya le 12 septembre esili. Na yango totombeli teke elamu etikala bobele bongo pona mabota manso ya mokili mobimba. Totondi bakoko lisusu. Totondi mvulusi kimbangu pote lelo ezali teke na ye fete na ye molimo monene. Messi sauveur de la race noire et de toute l'humanité. Mvulusi kimbangu jantungunwa kialwenga. Totondi mvulusi. Totondi biso moko bana bila bisika bakoko na biso basukaki pe bayeba koyingela na nsima na biso bakokoba bisika biso tokosuka. Totondi nzakomba mungu baba akonga mongali nzem chemaonga mbunga nzapa abanjoli nzakomba nzambe ya bakoko na biso na bakota nyonso ya Congo 450 na lingala. Na yango totombeli bango banso tekelamu topesi mbote na mokili mobimba 510 millions de kilomètres carrés. Bisika banso ba messager bazali bisika banso bakoko bazali na mokili mobimba. Topesi mbote na BFF base fixe de la frontière kuna na Badara. Na ngonga o bazali ko ningisa lokito ya feti ya mobikisi na biso. Tozali na esengo pote tozali ko koba feti ya mokola lelo ezali ko koba. Tozali ko koba le 13, tozali ko koba ti le 3 le octobre le 12 octobre tozali ko koba bobele na feti ya mvulusi kimbangu jantungunwa kialwenga. Na yango topesi mbote na administration générale nyonso bisika bizali bango kati na mokili mobimba. Na pesi mbote na lipasa na nga kuna na Maroc. Koko ningisa teke elamu na mokili mobimba. Totombeli bakoko banso teke elamu bolei malamu botondi na esengo na mokili mobimba na kombo ya nzakomba etikala bobele bongo. Tondi bakoko tondi nzakomba matondo